Shalom, shalom, paix et joie de Christ, bandeko boboto, mokonzi Yesu Kristo azalokumu, nandenge azali kotika biso bana na ete, tango nyonso azali kopesa biso bomoi, pe azali kopesa biso occasion ya koyoka liloba na ye, liloba oyo kopesa bomoi, liloba oyo kopesa kimia, esengo, liloba oyo kobikisa ekomema solution, na makambo beleza ekotungisa biso ezi solution te. Tozali kokoba na mateya na biso oyo tobangi ndaki mbaleleki concernant les songes bandoto. Tomonaki point liboso introduction. Tina nini Seigneur atindelaki biso mateya oyo. Point mibale définition à songe. Troisième point, source à songe. Bandoto eutaka wapi. Tomonaki ya liboso. Ndoto eutaka epai ya Nzambe. Ya mibale. Ndoto eutaka na makanisi ya mutu ye moko. Pe ya misato. Ndoto eutaka epai ya diable. Tobalaki na source ya liboso. O ezali Nzambe. Nzambe alobelaka biso na ndoto. Pourquoi Nzambe alobelaka biso na ndoto? Ya liboso tomonaki. Pour donner des avertissements pour la kokebisa biso. Ya mibale tomonaki pour prévenir d'un danger. Ya misato pour révéler l'avenir. Quatrième raison pour nous bénir. Place to sukaki na mateya yango wana. So totali na 1 Roi chapitre 3 kobana verset 5-15 tomona Nzambe abimeli Salomon na ndoto. Ezalaki na bomoto boye te. Alobi Salomon sengaki eloko nyonso olingi na opesa yo. Salomon asengaki sagesse, asengaki intelligence. Nzambe apesaki sagesse, apesaki boyebi, apesaki bwanya, pe abakiselaki richesse. O Salomon asengaki te. Na se ya ndoto, Salomon tango alamuki ezalaki ndoto. Mais tu veux comprendre que ekokisamaki na vie ya Salomon. Nzamba benisaki Salomon apambolaki na nzela ya ndoto. Ndenge pe azali kokoba kosala ti moi mwalelo Nzamba yaka na nzela ya ndoto pona kobenisa bana na ye. Cinquième raison pourquoi Dieu parle par des songes, c'est pour nous fortifier, nous encourager. Tangu Nzamba moni ke makasi esili olembi okoti na découragement na déception ozwi na likambo moko Nzambe po ya kozongisela o makasi ayaka pe na nzela ya ndoto. Tokomona yango na mukanda ya Matthieu chapitre 1 18 à 21 totangi. Matthieu chapitre 1 18 à 21. Nzambe na nzela ya ndoto ayaka ko encourager biso, ko fortifier biso. Matthieu chapitre 1 18 à 21. Voici de quelle manière arriva la naissance de Jésus-Christ. Marie, sa mère, ayant été fiancée à Joseph, se trouva enceinte par la vertu du Saint-Esprit. Avant qu'ils eussent habité ensemble, Joseph, son époux, qui était un homme de bien et qui ne voulait pas la diffamer, se proposa de rompre secrètement avec elle. Comme il y pensait, voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit. Elle enfantera un fils et tu lui donneras le nom de Jésus, celui qui sauvera son peuple de ses péchés. Tomoni awa, Joseph a remarqué, Marie a commis la grossesse en moi utake pa inaité. Joseph a perdu courage, a se découragé qui makasi, pe a joa qui décision ya corrompre relation na ina Marie. Tala Nzambe aye kozongisela ye makasi na nzela ya ndoto. Alobi komi kutungisa te, kosala basusi te. Zemi o Marie aza na yango
euti na Saint-Esprit. Ndenge pe ebele Zamba yelaka bango na nzela ndoto pona kopesa bango makasi. Tokomona ngo pe na mukanda ya Juge chapitre 7 kobana verset 9 tina 15. Juge chapitre 7 kobana verset 9 tina 15. Juge chapitre 7 kobana verset 9 tina verset 15. L'Éternel dit à Gédéon pendant la nuit, lève-toi, descends au camp, car je l'ai livré entre tes mains. Si tu crains de descendre, descends-y avec Poura, ton serviteur. Tu écouteras ce qu'ils diront, et après cela, tes mains seront fortifiées. Descends donc au camp. Il descendit avec Poura, son serviteur, jusqu'aux avant-postes du camp. Madian, Amalek et tous les fils de l'Orient étaient répandus dans la vallée comme une multitude de sauterelles. Et leurs chameaux étaient innombrables, comme le sable qui est sur les bords de la mer. Gédéon arriva et voici, un homme racontait à son camarade un songe. Il disait, j'ai eu un songe, et voici, un gâteau de pain d'orge roulé dans le cas de Madian. Il est venu heurter jusqu'à la tente, et elle est tombée. Il a retourné sens dessus-dessous, et elle a été renversée. Son camarade répondit et dit, ce n'est pas autre chose que l'épée de Gédéon, fils de Joas. Homme d'Israël, Dieu a livré entre ses mains Madian et tous les camps. Lorsque Gédéon y attendit le récit du songe et son explication, il se prosterna, revint au camp d'Israël et dit, levez-vous, car l'Éternel a livré entre vos mains le camp de Madian. Abandaki même kobanga Gédéon, pour kitanaka ya ba Madian. Zamba lobiso ko banga zwa Poura, serviteur na yo. Bokoyoka makambo nini kuna na camp pe bakei bayoki nini mutu azali ko loba ndoto aloti. Moninga na apesa explication lobi gâteau oyo monaki ezobaluka epanzika ya bamadian eza epée ya Gédéon. Zamba livré biso na maboko na ye. Gédéon azwi courage. Gédéon kobanga esili akebisa bandeko nyonso basoda azalaki na bango. Zambe akabeli biso Madian botelema. Voilà, na nzela ya ndoto Zambe ayaka kozongisela mutu makasi, mutu abungisi elikya, mutu ase découragé. Zambe na nzela ya ndoto akopesa ye makasi. Mbalebele soki Nzambe alobeli biso na nzela ya ndoto ezalaka pe na message oyo ezali akobombama na kati ya ndoto. Ekosenga nini? Explication. Balimbola ndoto. Ndenge tolandi na mukanda ya Juge chapitre 7 9 à 15. Mutu aloti gâteau ezobaluka ezopanzakan, mais mutu mususu a expliqué eza gâteau monaki te, eza épée ya Gédéon. Ndenge pe mbalebele eza na bandoto musu tolotaka omoni yango eza compliqué, ozo comprendre yango te. Esenga nini? Explication. Bapesa explication ndoto. Eza na batu o Nzambe apesa bango don ya ko expliquer ndoto. Soko loti ndoto o comprendre te, bo partager na ndeko ako expliquer message o ezali caché na ndoto oyo mutu auti komona. Yango na lelo oyo bomo ya batu ebele et connaître ba problème po batu ba négliger ndoto. Eza pe po na batu mususu baluki koyeba explication ndoto te, to bazwi explication ya mabe ya ndoto ememi pe pasi na vie ya moto. Eza na batu ebele balotaka te. Frères et sœurs, soko lali olotaka te eza mabe. Eza mabe mwana na Nzambe soko lali
olotaka te. Yango esengeli nini kokota mabondeli kosambela pona nzela ya ndoto Nzambe alobelaka bana na ye tangu balale. Yo sikoyo ozolala omona kolotaka te, eza mabe. Eza pe na bato oyo soki alali aloti ndoto ebungi edisparaître ayeba su makambo aloti te, eza pe mabe. Ya mwana na Nzambe olali oloti ndoto, ndoto elimwe. Na yango esengeli kokota prière, kosambela, koyebisa Nzambe tangu nyonso yo olali Nzambe alotisa yo, apesa pe kapasité ya koretenir ndoto oyo yo oloti. Eza pe na bato mosusu olali Nzambe alotisi yo makambo na yo te, me makambo ya mutu mosusu Nzambe alotisi yo. Eza pamba te soki Nzambe alotisi yo makambo ya mutu mosusu, akomunike yo message ya mutu mosusu à travers ndoto na yo. Esengeli osala nini? Obondela mpona mutu wana. Soki ke possibilité ya kokutana na mutu wana ezali, osenga Saint-Esprit apesa yo sagesse nini okoki kopartage na mutu oyo loteli ndoto, ndoto oyo batalisi yo. Frères et sœurs, esengeli mwana na Nzambe nyonso ozala na kaye place moko ke soko loti ndoto koma zala na bisaleli habitude ya kokoma bandoto nyonso oyo Nzambe azali kolakisa yo. Voilà source ya liboso touti kolanda ndoto oyo euti epai ya Nzambe. Toleki na deuxième source ya ndoto ezali ndoto oyo euti na makanisi ya mutu ye moko. Les refoulements des images qui se tiennent dans les subconscients de ce que le cerveau a enregistré pendant la journée. Les refoulements des images qui se tiennent dans les subconscients de ce que le cerveau a enregistré pendant la journée. Les refoulements des images qui se tiennent dans les subconscients de ce que le cerveau a enregistré pendant la journée. Et ça la mutu mususu olali makambo oyo cerveau na yo enregistraki oyo monaki lisolo moko yokaki tomba makambo moko tali yango na TV oyo cerveau na yo enregistré tango lali okomolota makambo wana. Eza nango ndoto euti epai ya Nzambe te, euti pe pa zabolo te, me makanisi na moko makambo oyo cerveau na yo enregistraki. Nango totangi na Isaïe chapitre 29 verset 8. Isaïe chapitre 29 verset 8. Isaïe chapitre 29 verset 8. Ndoto euti na makanisi ya mutu ye moko. Totangi na kombo na Jésus-Christ. Comme celui qui a faim rêve qu'il mange, puis s'éveille l'estomac vide, et comme celui qui a soif rêve qu'il boit, puis s'éveille épuisé et languissant, ainsi en sera-t-il de la multitude des nations qui viendront attaquer la montagne de Sion. Comme celui qui a faim rêve qu'il mange, puis s'éveille l'estomac vide, et comme celui qui a soif rêve qu'il boit, puis s'éveille épuisé et languissant. Mutu alali na nzala alota azolia. Mutu alali na posa mai azolota azomela mai. Makanisi ya mutu bozangi mbongo crise ekotelio tellement kanisi mbongo mingi olali ozolota ozokonte mbongo ebele bakabeli mbongo ebele zoka nini ndoto wane euti na makanisi. Totangi pe Ecclésiaste chapitre 5 verset 2. Ecclésiaste chapitre 5 verset 2. Nous lisons au nom de Jésus. Car si les songes naissent de la multitude des occupations, la voix de l'insensé se fait entendre
dans la multitude des paroles. Car si les songes naissent de la multitude des occupations, les songes naissent de la multitude des occupations. Oyo, ndoto, moto aloti, euti, na makanisi, na multitude ya occupation, makambo banda osala, makambo efandaki na cerveau, au cerveau enregistré, akomi kolota yango, neti, ndoto. Toneki na troisième source, ya bandoto, oezali, les diables. Les diables. Kaka ndenge amesani kokopie, epa ya Nzambe tata, Nzambe tata, ayaka kolobela biso, na nzela ya ndoto, na tina o tolandi ba raison. Ah, pourquoi? Tolandi ba raison mitano, Zabolope ayaka na nzela ya ndoto, pona kokokisa ba projet na ye ya mabe, na vie ya bato, pona kofrene bato, akoki koya na nzela ya ndoto, pona kokanga kobota ya mutu, kokomisa mutu sterile, autilisaka ndoto, pona kotia maladi na nzoto ya mutu, ayaka na ndoto, pona kokondane mutu, koemprisonne vie ya mutu, kodétruire mutu, voire même koboma. Monguna ayaka na nzela ya ndoto, bandoto ya mabe, bandoto ya mabe, oyo monguna aikotisaka na bomo ya batu, pona kobebisa vie na bango. Frères et sœurs, ce qu'on remarque, na vie na yo, olotaka bandoto ya mabe, chaque jour, na moi boyepe, vie na yo ezalaka ya mabe, ezala malamu te. Elakisi, diable, aina nzela bandoto, azala kobebisa bomo na yo. Yama tokotala sikoyo, landa bien, s'il s'agissait même au koma na minute oyo, quelque ndoto ya mabe, oyo yaka souvent, na bomo ya bato, oyo Satan asalela, pona kobebisa bomo ya bato. Ndoto nini ya mabe, oyo batu balotaka souvent. Bandoto ya poursuite. Olali, olotaka souvent, basoda bazolanda yo. Mutu aliboma, to bato maboma bazolanda yo. Banimo sauvage, bazolanda yo. Mbwa zolanda yo. Lion, nyoka, bazolanda yo na banyama. Olali, oloti, batu bazolanda yo, batu oyo yebi, to oyo yebi te. Eza ndoto ya mabe. Oyo zabolo, ayaka konyokola nango bomo ya batu. Omoni ozomata ngomba, ozomata escalier, me okomaka na suka te. Ozokokokoma te, soit okwei, obanda ko grimpe, omata, okoki tokwei, olembi osoki na nzela, okomi mpe mambangu mbangu. Bandoto ya mutu, azomata ngomba, azomata escalier, makoma na suka te. Omoni, ozobaluka na zamba, bandoto ya zamba, ozalaka na zamba, ozobaluka, mbala musupu muna ozala na zamba, na biloko na yo ya ndako, ozosokola basani, ozolamba na zamba, obalukaka na zamba. Ndoto ya mabe. Ndoto nini? Ozobunda na banyama, ozobunda na bamambra fami na yo, to na batu oyo yebite, bandoto ya komba ya bitumba. Ndoto nini? Ozomona na sapongi bazofina yo, bazofina yo, bacho manzaka bazokisi yo, mbala musupo lamuki, omoni batrasa manzaka na nzoto na yo, bandoto ya attaque. Na ndoto olotaka, olambaka kaka, biloko akolia, ozo servir batu na fete, ozo mela, na kati ya ndoto, ozo mona,
osalaka babilanga bectar olembi bamusu pomona bato bazokomande yo okata zamba okata matiti osala bilanga ozomona ozotransporte biloko na camion tamusu bato bakangi bango basinga yo nde ozotransporte bango ozomema mikumba na mutu na mapeka eza bandoto ya mabe ozomona souvent oza na kati ya wenze na poubelle na toilette na cimetière na mai ozosilisa baétude me yo monaka kaka oza na école olati uniforme mosilisa même université olotaka souvent oza na salle osala examen okoka même korépondre na baquestion te eza bandoto ya mabe bisika moko otika kala dans un endroit que tu as longtemps quitté mbala mosusu oza na poto molota kozaka na Afrique na lupango na bino na quartier na bino mozo voyage nano olota place oza te na mikili ya poto olotaka adresse moko akala bosi bolongwa place wana yo olotaka ozalaka place wana olongwa village kala me bandoto na yo souvent omonaka ozalaka na village olotaka même place oyo komite bandoto ba adresse akala ya musala kala osotika ochanja me yo olotaka kaka oza na musala kala eza bandoto ya mabe